Amen, peuple de Dieu. Bisika bozali, Nzambe na lola apambola bino. Na ningine exhorté muke sur un sujet zoloba, être en Christ. Bien aimé, par rapport ya makambo eza na kati ya koleka na mukili. Mais soko oza na kati ya Christ, Christ akotika yo te, Christ akozala na yo. Amen. Bantebele bazolo bakange ba église, mais église eza yo eza ngai. Église eza temple ya Jésus Christ. Eza ba tol ba batima o tozomona te. Tozana bantu baza na kati église, mais baza na kati ya Christ te. Mais celui qui est en Christ, il doit faire la volonté de Dieu. Amen. Voilà, je vais te dire quelque chose. Kozala na kati ya muntu te, bien aimé kozala na kati ya mokili te, mais zala na kati ya Christ. Soko oza na kati ya Christ, bien na kati ya Christ, ata mopepe eye, ata eloko ya mabe ekoya, ekosimba yo te, parce que wazo batela yo, aliki bango na makasi. Amen. Mokanda na Nzambe zoloba na 2 Corinthiens chapitre 5 verset 17, la Bible dit ceci: si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Écoutez, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Donc, muntu azana kati ya Christ azo kama muntu nini? Muntu asika. Muntu asika za muntu nini? Muntu asika aza muntu ayambi Yesu Kristo lokola mubikisi na ye. Muntu asika aza muntu oyo andimi Jésus lokola sauveur. Nde muntu asika ye wana. Muntu asika aza muntu oyo abando komela masanga atiki masanga. Nde muntu asika. Muntu asika aza muntu oyo oyo abando kosala kindumba atiki kindumba andimele Christ. Nde muntu asika. Muntu asika aza muntu oyo abotemi nouvelle naissance. Amen. Muntu abotemi sika ayambi Saint-Esprit. De mon Bible, ok. Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées. Voici, toutes les choses sont devenues nouvelles. Amen. Dit, celui qui est en Christ, il doit devenir une nouvelle créature. C'est pour cela la Bible dit, Bible Zolbaki, biloko ancien, biloko akala. Il faut ça nini eleka. Biloko akala eleki, biloko akalo bazolo ba leza biloko nini. Eza kindumba, eza komela masanga, eza bilobela, biloko akala wana benime, il faut lekisa yango o bande via sika. Donc muntu azana kati ya Christ bien aimé, il doit abandonner les péchés, la vie des péchés. Il doit abandonner la vie d'impudicité. Il doit donner sa vie en Christ. Il doit commencer une nouvelle vie parce qu'il est en Christ. Aujourd'hui, il est basé dans la Christ, basé dans la église, basé dans la Christ. Mais nous exhortons yo montozo la nangai, bien aimé, ndimela Christ le kola mobikisi, ndimela Yesu Masia le kola mobikisi na yo. Tika via masumu, tika péché, les choses anciennes sont passées. Les choses anciennes c'est quoi? Bien aimé za kindumba, l'impudicité, eza infidélité. Yangwana zo biso montozo la nangai, sois fidèle. Longola biloko akalawana, zala fidèle pa mobale na yo, zala fidèle pa mwasi na yo, zala fidèle. Bien aimé Nzamba kopambola yo. Longola biloko nyonso akalawana oyamba Jésus Christ lokola mobikisi na yo Nzamba kopambola yo. C'est ainsi que, écoutez, d'abord, celui qui est en Christ, d'abord, il doit faire passer les choses, il doit abandonner les choses, il doit abandonner les péchés. Biloko akalatiki yango. La deuxième chose c'est quoi? Et écoutez, Hébreux chapitre 12, verset 14. La Bible dit ceci: recherchez la paix avec tous et la sanctification sans
laquelle personne ne verra le Seigneur. La Bible nous a demandé de rechercher la paix avec tous. Oui, il faut chercher la paix avec tout le monde. Oui, la Bible nous demande. Mais écoutez, la Bible a bien souligné, sans la sanctification, personne ne verra le Seigneur. Bien aimé, si tu es en Jésus-Christ, il faut avoir la vie de sanctification. Mon tour à na Jésus. Mon tour à Bunzambe. Il faut attendre na kati ya sanctification. Bien aimé, est-ce que attendre na kati ya sanctification? Nazo bonela yo mutozo la nangai. Tambola na vie ya sanctification pour moi na Yesu. Tambola na vie ya sanctification pour que au moins la gloire de Dieu. Tambola na vie ya sanctification pour au moins Jésus-Christ tout puissant. Tika infidélité, tika komela masanga, tika kofinga, tika kindumba. Papa ozana basi 5 eza péché. Maman ozana mibadi 10 eza péché. Abandonnez toutes choses là. Eza biloko kala. Tika yango, bwakisa yango yamba Jésus-Christ. Tika na kata sanctification, Nzambe akozanga kopambola yo te. Nzambe akopambola yo mingi et tu seras béni. Amen. Le troisième chose, celui qui est en Jésus-Christ, troisième chose pour terminer, il doit faire la volonté de Dieu. Amen. Il doit faire quoi? La volonté de Dieu. Est-ce que ma communion sur Zosalawan, est-ce que c'est la volonté ensemble? Tant que nous kolongola bazami wana, est-ce que c'est la volonté ensemble? Tant que nous bantu makamwana, est-ce que c'est la volonté ensemble? Tant que pasteur a tela kweya, oba le publier na Facebook, est-ce que c'est la volonté ensemble? Est-ce que tant que musicien moko songolo akweya wana, est-ce que c'est la volonté ensemble? Tant que nous finga ba konzi ya mboka na yo, est-ce que c'est la volonté ensemble? Bien aimé, la volonté de Dieu c'est quoi? La volonté de Dieu c'est pratiquer la parole de Dieu. C'est faire ce que Dieu veut. Kosala onzamba lingi, kotambola na kata sanctification, kotambola na kata sainteté, yanga na volonté, kosala volonté ensemble yangwana. Voilà, je biso montoso la nangai. Longo kozala na kata bantu. Longo kozala na kata communauté moko songolo. Longo kozala na kata église moko songolo, mais linga oza na kata Christ. Parce que tala, lelo ba église za te ba kangi ba église, bantu ba kota te ba sambela. Mais si tu es en Jésus-Christ, ukozwa bana na yo, mobale na yo, ndako na yo, bozofuka, bozosambela, parce que vous êtes en Jésus-Christ. Alléluia. Nazoye biso mutozola na ngai, kota na kati ya Nzambe. So koti na kati ya Nzambe, nazoye biso maladi kosimba yo te. Et souffrance kosimba yo te. Parce que Nzamba kokotela yo. Amen. Abi Nzamba kotolona, Nzamba kota likambo na yo na kombo na Yesu. Ye mutozola na ngai, nazobonela yo. So nano yambi Jésus te, yamba Jésus. Mon peuple ezoleka na kati ya moko, yambrie yo te. Omela bimela mela te. Osimba bisimba simba te. Onakenda kocha sentika moko na loketo ya protection. Tikane biso ke oyazobatela azakaka Jésus-Christ à tout puissant. So oza na kati ya Yesu, bien aimé ata malade simbi yo okokufa te. Amen. Tala Job azeki na kati ya Christ. Tango malade yaki Satan permettre, Nzamba permettre à Satan ke asimba ye. Tala Job lokola azeki na kati ya Christ. Satan asimi nzoto na ye, asimi bana, asimi mbongo, asimi biloko. Mais motema ya Job, Satan asimbaka yango te. Parce que Job appartient en Christ. Je te dis, je te prophétise au nom de Jésus. Oza na kati na Yesu. Soko koti na kati ya Yesu, bien aimé, attestation ya ndenge nini ekoka yo te. Parce que ozobatela yo, aleki bandoki na makasi. Ozobatela yo, aleki coronavirus. Ozobatela yo, aleki kindoki ya luboto na bio na makasi. Ozobatela yo, bien aimé, Jésus-Christ wana zoyebisa yo, aleki loi ya famille na bino. Kundima ke loi ya famille okoboma yo te. La Bible dit, donc il n'y a aucune condamnation pour ce qui est en Jésus-Christ. Bon, celui qui est en Jésus-Christ, condamnation, il faut simba yete. Condamnation, c'est que condamnation, et ce que nous simba montoyo, azana kati ya Christ te. Mais toi tu es en Jésus-Christ.
pose-toi, mituna na nos questions. Pourquoi loi ya famille ya bifu? Loi famille na bine ko simba yo. Pourquoi loi o esalami kisi o ba sale zo simba yo? Pourquoi kama malade o muke ya corona ezo simba yo? Parce que tu n'es pas en Christ. Parce que malade o est diabolique, satanique, est malade à mon pépé. Laisse-moi te dire, kota na kata Christ, mal coronavirus o simba yo te. Yo motozo la nangai, ozana mboka soki wapi na pays nini, na zoye bisa yo. Soko koti na kata Christ, na matei o na exhortation o. Soki malade zaka na kata nzoto na yo zobima, Yesu azokota. Sambi. Na lobi soki malade zaka na kata nzoto na yo, malade wa zobima, Christ azokota na kata na yo. Yo muntu soki malade de simbi yo te, na zoye bisa yo, na ndenge ko simba yo te. Parce que oza na kata nani ya Christ. Il n'y a aucune condamnation. La Bible dit bien, il n'y a aucune condamnation pour ce qui est en Jésus-Christ. Nous sommes en Jésus. Mais nini Satan ko simba. Nini bandoki ba ko simba. Bandoki ba simba kaka muntu aza na kata Christ te. Celui qui est en Christ aza vainqueur. Celui qui est en Christ aza champion. Celui qui est en Christ bien-aimé. Aza big dozer. Zamba pambola yo. Pendant zela malam, au côté na kati ya Christ. Pour côté na kati ya Christ, c'est que vie à péché. Ozana mibale tika. Ozana ba fiancé 5 tika. Ozo yiba tika, ozo mela masanga tika. Olo sala kindumba tika. Eloko ya mabe nyonso ozo sala wana tika. Tika ko sala kindumba na réseaux sociaux. Ozana kati ya Christ te. Ozo landa ngai. Tala fongola matoi, fongola misu tala ngai. Tika ko sala kindumba na réseaux sociaux. Kota na kata Christ. Longo na kata makambo oyo po o mwana nzambe. Awa sukolo kola maladi konte na mboka yo wana komu ko sambela Yesu oza awe Yesu oza awe. Tangu ba corona mu pepe koleka yo wana na kilota mukuse yo wana mipende tikele libanda yo wana komi komela masanga yo wana komi ko bima na mibale ya bantu. Bien aimé, tike biloko akala wana yamba Yesu Masia zamba pambola yo. Amen. Na sisi exaltation na ngai na sambela pona yo. Seigneur Jésus, Dieu de grâce, Dieu tout-puissant. Merci pour la exaltation au epesi biso ezoloba ke être en Christ. Nzambe na zoloba kote se biso na kati na yo. Ona na koti te akota na kombo na Yesu. Esika yo vwandi nzambe salite ezalaka te. Esika yo vwandi nzambe malade eza te. Nzamba lola soki tosalaki ba erreur nzambe limbisa kota na kati na biso ovanda kota na mboka ya RDC ovanda kota na mboka nyonso nation ovanda kota na motema ya muntu nyonso azolanda ngai nzambe kota na vie na ye ovanda soki malade ezalaki malade etika place au nom de Jésus. Nzambe soki stérilité ezalaki stérilité etika place au nom de Jésus. Nzambe soki freinage ezalaki freinage éthique au nom de Jésus-Christ. Nzambe yo moko okipe zoto na ye yo moko kota ovanda papa na peso merci na pamboli muntu nyonso azolanda ngai loboko no nzambe esimba ye epambola ye au nom puissant de Jésus-Christ. Amen. Amen. Nzambe apambola yo. Nzambe apambola yo. Tokome na suka. Que mon Dieu vous bénisse.